Mwana mayela lobaka lokola papa na ye. Mwana mayela salaka oyo nzamba lobi. Mwana mayela lobaka lokola papa na ye. Mwana mayela salaka oyo nzamba lobi. HPD achapa sele boude. Na kimia na tranquille ose. Na kimia na tranquille ose. Kinsama salelenga ya kokama mongo ya spedi na pesa kinsama epandenga na liwa mongo ya spedi na pesa kinsama pesenga libala sama salio sela aspedio ngana biki bikamo sela aspedio sama salio sela aspedio ba papa na ba mama tanza meno ne pave et dans le message que instruire molimo pe bombo inanga to sambeli na kombo na Kristo Yesu Mesia Nazareth. Pona bolingo nagaite pona boyenge beni na yo sambe yo tonda na bolingo yo tonda na mawa pona kitoko nangaite pona boyenge beni na yo Zambo pusi bola mubigi bola munayo na tangate kumama na yo sapenanga edikia basantu kumama na yo sapenanga edikia basantu. Tata sepela na zala moumbu na continuer kotika la moumbu et yo demeurer kozala maître peuple no sangani pazwa mayele pa ina yo tolata ba uniforme tokenda ba l'école pona kozwa boyebi eza malamu tata metango mususu makambo to yekola kolo tant musu misalo to osala eza yango te oto yekoli na kelasi. Et également Seigneur peuple no aye ko yangana po azwa matea o epesa bomoi. Et là c'est ko succès biso na siècle présent mais que là sina yo tata ne ko préparer biso na présent pe na venir. Yango tika cœur ya moko na moko ezala bien préparé pona koyambali lobeko te pai na yo na sambeli yo lokola muumbu na kombo na Yesu Masia Nazareth o aza mokonzi pe mobikisi na biso nde na kondima wana lokola peuple moko tolobi amen. Joa Biblia soza na Bible te tozana mwana biso aza libanda wana azoteka ba Bible ya ba Bible somba Bible oza malamu mingi bilamba to sombaka ba telefone tozana ngo tozanga liloba nkolo te na bondela ko mingi atozana difficulté peut-être ya osala lecture to ya kotanga mais somba liloba nkolo pardon na bondeli yo mwana nzambe Bible za 5000 olingi Louis II ozwi soki na $10 eza na mwana na biso ya église aza libanda wana ayetekela biso mapa te mayetekela biso liloba nkolo so oza nango te somba liloba nkolo amen. Koma ba verset oyo comme ça ok médita mon ndako okomi mukana Job chapitre 41 verset 11. Job chapitre 41 verset 11. Nabandeli pour la troisième fois Job chapitre 41 verset 11. Okomi Jean chapitre 14 na verset 30. Jean chapitre 14 na verset 30. Okomi lisou Proverbe chapitre 26
verset 20, partie A. Au 20 na A. Et là, il autant na kaka pré-partie. Donc, pas y battre virgule et pas y au soukela. Dans le Proverbe chapitre 26, verset 20, partie A. Et enfin, 1 Corinthiens chapitre 13, verset 1er jusqu'au 8e. 1 Corinthiens chapitre 13, verset 1 à 8. Rapidement, dans Zongeli, Job chapitre 41, verset 11. Jean chapitre 14, verset 30. Proverbe chapitre 26, verset 20, partie A. 1 Corinthiens chapitre 13, verset 1 à 8. Amen. Les amis, tu comprendre? Les amis, tu as commis bien? Alibanda bande ko comprendre? Zambalola pambola bino. Tozotanga mukana Proverbe chapitre 41, verset 11. Job chapitre 41, verset 11. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Une fumée sort de ses narines. Vous êtes là, papa? Amen. Vous livrez les papa, s'il vous plaît. Job Dans le livre Job, chapitre 41. Pardon, s'il vous plaît. Pédigatan, verset 2. Vous corrigez, pardon. Vous limisanga, pardon, s'il vous plaît. Comment Job, chapitre 41, verset 2. Pardon, s'il vous plaît. Job chapitre 41, verset 2. De qui suis-je débiteur? Vous corrigez. Job, chapitre 41, verset 2, s'il vous plaît. Mandela Papediga. De qui suis-je débiteur? Naza na nyongo ya nani? Naza na nyongo ya nani? Toke papa. Je le paierai. Nakofuta. Amen. Amen. Biso suki wana fanda na. Merci Papediga. Naza na nyongo ya nani? Ya wana tem na lina kabula na yo na tongwa lelo. De qui es-tu débiteur? De qui es-tu débiteur? Oza na nyongo ya nani? Comment on bien ya? Oza na nyongo ya nani? De qui es-tu débiteur? Ozana nyongo ya nani? Débiteur azamuto azana nyongo ya mutu. Donc c'est une personne qui doit payer une dette à quelqu'un. Motoyo azana nyongo mutu esengeli futa azana nyongo yewana babenge débiteur. Écoutez bien aimés dans le Seigneur. Na kati ya vie ya batu ndenge tozo vivre. Esa na batu ebele bana ba nyongo mais esa ya batu moko songolo. Peut-être osana nyongo lipa, peut-être osana nyongo ya elamba, peut-être osana nyongo ya eloko songolo oyo yebi, oyo ofuta teti lelo et peut-être mukolo eloko sa dans moto amona senga tellement trop au pesate et à soit décision à sengoli soute. L'aime si on trouve un pesa faveur. On trouve un pesa bien à nyongo. Beaucoup moi coûte un peine en zela senga anete. Au monde on est normal. Na même on a première partie na loba. Ozana nyongo envers ndeko na yo moko, peut-être na famille, peut-être na musala, peut-être na sika songolo. Na lina lobela nyongo oyo esa physique boyete oyo défi.
Je vais bien parler ce matin na ba dette ou eza spirituel. Mais na ba dette ou eza physique. Mais na koki ko lekate sans pour autant na réveiller yo lisusu na likambo tali ba dette physique. Au défaut eloko wa mutu. Au futate. Et la Bible dit ceci. Écoutez. Moto ya zo defa aza moumbu ya moto ya zo defisa. Oro moumbu aza nani? Aza oyo eloko nyonso ba oloba pona ye esengeli esalama donc aza obligé à sala yango. Na fongoli pe na okanga parenthèse na koloba lokola naza na makambo eza physique te ba dette physique te mais ina rappeler de comment ça libando ça na kati église que wana ba nyongwa bato ebele physique oyo yebi o defa biloko okenda koteka olia na bénéfice na biloko o defa ozongisa mbongo mukolo na ngote o defa elamba olata elamba seke ina kokufa menyongo futa te o defa lipapa olata oyana ngotina église menzamba mona lipapa o defa wana problème na mukona parce que futa te osana ba nyongo oyo yebi osali kelemba olia bambongo batu olia yango olia ozongisela batu telemso okima oyebi commune o komi mais liboso ça qui non na commune wana te mais okimi likola ba nyongo mais peut-être on se retrouver pe na quatre église ozolinga nzamba sala ozolinga nzamba telema tatana témoigner mais ozo réaliser te que oza moumbu ya mutu moko oyo defa eloko na ye ozana nyongo batu bosalaki ba makambo moko ensemble mais baninga bazwa part na bango te eza nyongo oza débiteur oza mutu ya nyongo ya bandeko wana maloba nyonso baoloba pona yo eza na effet dans Bible lobi la malédiction sans cause n'a pas d'effet mais avec cause a des effets donc c'est-à-dire tel que ça wana papa nanga maman frère sœur ozana se en malédiction on nzamba zo permettre joyeux parce que kolo et loko azolela pour yo jusqu'aujourd'hui au foutiété azolela pourquoi pour yo sana makoki ya ko humilier ozana ba relation atakangisa yo oso bima obima na miso l'état mais spirituellement obima te parce que nyongo na ye ezapa na oti lelo amen na lina lobela ba dette physique te mais na voler na introduction pour nous rappeler on de konyon solanda biso partout soko zana nyongo ataba sondole la yo l'Éternel te rappelle que c'est aussi une source il y a souffrance une source il y a malheur na kata vie na yo ezaba nyongo oyo zanamo nakangi parenthèse waza matoya oyoka sana bien aimé dans le Seigneur awa mutalobi makambo na kati ya Biblia aza mutu oyo nzamba benga ye na kombo ya l'homme intègre Job batu bakoye biso mwana abanga nzambe lemsu batali physiquement bamonya zo banga nzambe mais lemsu intérieur na ye à cause de la paix sorcier à cause de la paix sorcière à cause de la paix méchant mais azope sa aspect extérieur ya mutu azobanga nzambe et koki ko influencer pe biso na église et koki ko influencer pe biso na famille et koki ko influencer pe biso na sika ya musala olobi non celui-ci c'est quelqu'un dont on peut donner la responsabilité mais bela batu temps ba pesa ba responsabilité batu wana ba futa bango monnaie de singe mais tango abandaki ayeba ki que mutu ko zongela mabe atali aspect physique na ye alobi non nazomona ye na humeur ya moto moko za sérieux na pese responsabilité a confier mutu responsabilité et mutu ayeko tourner ayeko détourner combien bateau lelo kaka mutu achana ndako lelo mutu anamuta compliquer vie combien na bateau lelo kaka mutu azwa akotisa na musala kaka mutu wana compliquer vie a compliquer makambo ya musala combien de bateau oyo ozo futira na lopango olobi te ndeko nanga wana soluka ndako lokola ndako eza pembeni nanga nazwa ye ozwa ye mtakosela makambo pa bayer
L'aspect physique est qui tromper mutu na kati ya vie. Mais bien aimé dans le Seigneur, la personne dont je te parle ce matin, qui s'appelle Job, et ça nzambe ne mutu a témoigné ye. Nzamba zoloba Job, c'est un homme intégré oya bangaka nzambe. Quelqu'un a été intégré oyo nzamba zo témoigné yemoko parce que c'est Dieu qui sont le cœur et les reins. A témoigné Job, l'homme intègre. Comprendre l'histoire de Job, vous allez bien réaliser que Job a salaki nzambe mabete. Parce que pendant que l'Éternel était en train, il y a qu'à témoigner sur Job. Et nzamba commis la première personne. Il y a qu'à solana Satan pour la vie à Job. Soki Nathalie na bomoto na koloba c'est Dieu qui a provoqué le malheur. Il y a Job. Job a fandi na ye d'une manière, il y a obéissance na présence ensemble. Mais Bible lobby Satan a auto tambola na mukili. Nazolobelo sur le plan physique, nazolobelo révélation, nazolobelo logos. Parce que sous la révélation il y a quelque chose. Nazo parler au logos, nazolobelo non rematé. Satan a tamboli na mukili, azoleka na bakutani na nzambe. Nzambe atuniye, outi wapi. Alobi na auto tambola na mukili. Réaliser ce qu'on nzambe na Satan ba solo. Et mutazo banda ezanzam. Outi wapi? Donc so bazo benga na bakombo, Satan aloba nzambe na uti na ngako tambola na mukili. Nzamba ozongisele Satana. Omoni mosali na nga Job. Abanga kanga c'est un homme intègre atambola ka bien nanga. Soki sana batu basa sérieux nanga Job. Akoza la mutu aliboso. Satan habite nzambe. Ozo benga intègre po pesa nyonso tala habite za pona nyonso te. Soko ndimite kende kaka. Salaye mabe nyonso lingi mais sauf ko simba molimo na été. Qui a donné la permission? Satan a lobby kaka. Obengi intègre po za na nyonso. A lobby te tindanga na keko détruire. Mais ya lobby a lobby te kende meka ye nyonso. Otala soki azamutu nangate. Diable aye. Tala vie à Job. Abomi bozwi nyonso. Alongwe na kosisa bozwi abomi na bana. Natuni motuna nzamba zaki wapi? Tanga mone komiti na niveau ya fortunité ya bozwi kaka te. E komiti na niveau ya bana. Kokanza te Job azaki na affection te na bana na ye. Job azaki peut-être pe lokola yo zalaka. Olingaka mwana mingi tango ye ozo salisa ba jeune na mwana na yo et du coup Job asali mabete. Mais mwana nyonso azaki na bango bana bakei. Bana nyonso bakufi. Job atikali maboko pamba. Ole atika endengwana. Abeti Yesu na maladie. Job alobi akomi na niveau mukusa tellement leki asali eloko moko loko les ana basende pour e permettre ka akwanzaka. Parce que ko kwanzana manzaka et simbi lisusu te vi maladie ou ezaki na kati nzoto na ye et ko permettre la telambate donc ba pota ebimi na nzoto mobimba. Bien aimé, quand je parle de Job na monaka tant tozo préparer yaya to uti musika na nzambe. To uti musika na nzambe. L'église mère tant nazo préparer na une conviction na bisi père spirituel na lobi il faut to longola ba kit ba na église. Nous sommes de la 37e communauté KDC baban et à une église na lobi te to tcha ba chaise à plastique. Na l'ancien na bisi père spirituel na révérend Dokuta Miguel ici papa accepté à lobi fils makanisi nyonso malamu nzamba ko chayo soko yebisi ngai okosala yango. Na jui ba kit nga moko na memi église na lancer appel. Na lobi mutu nyonso somba kiti ya plastique koma kombono na sima batu bakomo ya na bakiti oh bandoki ya église basepela yite bazwi bana na ngai ya basi mibale babwakeli bango maladi ya bapota kobanda na mutu mama boti nga za wazoyoka mwasi na nga zoyoka banda na mutu tina makolo bapota c'est-à-dire soki mukusa ebandili kwa bapota mwana zo kwanza bapota azo kwanza posote me bapota
donc au senti manzaka ekoma kila donc mukusa mwana zolela banana suki tina makolo tina sexe bapota na bandi opération liboso ya na bandi opération ya ba instrument na église na yenga mona sali babeti mwana ya liboso mobile maladie ya masuba ekula kaka mwana komi na âge avancé makena classe balati ke couche parce que mwana so afandi masuba ezo couler donc ba goutte ezo couler donc moi qui est de classe ya faut pas tcha couche donc tant outi classe ya mwana âge avancé makena classe na couche to outi musika na nzambo. Alors quand je parle de la vie à Job, na pensaka na mwana tango akoma ki na maladie oya ba pota nzoto ma debana na nga basi. Job siko ezaki plus que wana. Ko gratter na maboko ezo kokate akomi ko gratter na forme ba mira makwanza po a gratter nzoto. Batu ba kondana mwasi ya Job. Mwasi ya Job fota la ina ba sens mibale. Ya liboso batu ba mona kaka alobi finga nzambe oui asala mabe mutako finga nzambe te. Donc moi aussi a réalisé que mobali nanga so souffrir tellement makasi. Na mona mutu akomi na passe mati makasi batu alobi ah nzambe soit molimo na yake no sani akeko pema. C'est ça où ezaki le langage à moi ça Job. Finga ka nzambe parce que nyonso zo sala ozo lobo nzamba zo boma te. Alors seul moyen où ko permettre nzamba boma yo soko fingi nzambe kande komata okufa parce que passion yo ya koma na niveau Job. Réaliser via mwana mobali yo. Réaliser. So ezaki lelo makambo comme la tabiso ba de la foi. Nani oyokela o. Nani oyokela o. Nzambe nina permettre bozwinyo se kweya. Toyebi pasteur abando fonda place tel. A komisiko ko fonda na fin fond kuna kota maba na likolo na cimetière. Azofutela ndako moko manzanza. Oyo pasteur andenge nini? Mosala nzamba ndenge ni toyeba kiebo ya koma boye. Omoni bakisi na bango. Omoni amandeko sala ya solo te. Omoni boye. Tala siko soto bito comprendre pona ndako. Bongo siko. Tala siko bana nyonso bake kufa. Et ça sacrifie à banana et ça salaboye muto kwa iko yoke la joba kwa iko zala te bien aimé dans le Seigneur il faut muto wana azala penza ou ya simba mi plus profond ya molimo mo santo au cas contraire ataba sala nzam ba sala ba réunion omoni mutu na yo omoni mutu na bino wana omoni conséquence nzambe ba sakana na yete batu ba kolo ba nyonso o ba kolo ba pona jo bana bake bozunion so esili so ba yeba ki abande ko tambola na ba mituka ya belé ya bien ba ko moni penala msu na arrêt bazo meme na hôpital ba ki ko louer taxi tant ba to bazo mona ye wana nzoto ne poli ba msu ba lo ba faire za na sida ba msu nzamba futiye atambola ki na nzambe bien te boye mais quelqu'un que Dieu appelle l'homme intègre craignant Dieu mais regarde les difficultés. Job va souffrir a comme un niveau mukolomo kapalobi so bazui pasi nanga bachango na balance bazui mabele o ebimi na mai bache na balance alobi pasi nanga ekoleka kilo koleka mabelo ebimi na mai na mituni motuna lelo so mosala nzai mwa kutana makambo na ondima e nani oyokela e yango bien aimé dans le Seigneur na hebisa ko mwana nga CFC keba na basali na nzambe atomoni mosali na nzamba critique ka église na wino mosali na nzamba zo ko tuka pasteur na yo ko zong samabete ya batela bibebu chaque serviteur de Dieu a une relation avec Dieu sokia komo bunga nzambe mutaobeta yi raison pour laquelle dans 1 Samuel chapitre 16 so banotala na verset 1er Bible zolo banzamba zo yebisa Samuel jusqu'à quand okolela pona Saoul si na rejeta même mutu nzamba zolo babwaki na miso bato azomona na na trône et Dieu n'était pas incapable ya kukitisa immédiatement na trône wana non alanditi David abomaye nzamba zo tika ye kaka il y a un Dieu oyo atika mutu akomisa eti na suka ya wana atola ni na télévision omoni basali na nzamba ba osala ba aventure oyo atie numéro ya téléphone soki yo benge ko lekate mais bato misusu ba benge leki
azo kita ba prophétie, azo sakola batu, eloko ebungi tala na nino mutalobi na za na salon, olobi na kota na chambre kasi, okomona nino otali distance na salon na chambre ni oyebite soki ezalaka edepa, kamba la moko, na moni yango, kokota makambo wana te. Atoyoki batu na ndako, oyo ba fanti, ndenge ni mutango lobi azaki na salon, ndenge ni mbala moko akoti na chambre ngo bana pe bazoganga kuna, bana ne basaka na chambre, etali yo te. Soko senti passe matina mutema, loba tata sungaye. Parce que na senti eza normalité, bonde la nzambe. Mais pas bato bazo critiquer, moi nanga SFC kokota makambo ya basali na nzambe te. Est-ce que ça me comprendre nga? Job passe matie makas. Azoluka liwa liwa ezoyate. Akomi na moment moko yoka likambo alobi. Alobi elakeli mabe mukolo mama bota kingai. To sambeli pona bandeko à l'occasion anniversaire na bango. Bazana esengo. Balo bananta mais merci pour mukolo bota make kokisami. Mais c'était pas le cas pour Job. Job a réalisé alobi il fallait pas na botama. Elakeli mabe mukolo mama bota kinga. Donc date sera botama qui le 1er janvier. Alors le 1er janvier et la mama be pour ce que ça l'a quitté peut-être na ngana botama te pona mona ba souffrance abo. Asali examen ya vie na ye, abandi ko examiner. C'est ça qu'un enfant de Dieu peut faire. Abandi ko réaliser vie na ye. Aye ko tomber na question oyo. Ya wana tango difficulté zo na vie na yo. Kozala kaka premier été tata na beti maboko banguna na ngai bakobela AVC banguna na ngai bakobatama c'est bien. Dieu a le pouvoir ya ko salisa yo loko wana zoloba mais esengelo zonga otala yo moko pe vina yo otamboli ndenge nini pona pasi ozana ngo zonga na vina yo. Job bandi ko sala étude ya vina ye azo réaliser lobi na botama ndenge nini. Le jour de ma naissance c'était comment? Na tamboli ndenge nini? A réaliser à mon loté. Ami lobi alobi de qui suis-je débiteur? Nazana nyongo ya nan pona futa. Ce qui passe ou eza pona zana nyongo mutu na futa. Mais là monsieur no za bopoza nyongo mutu. Wana nyongo batu. Na lobi saki aussi na longwe nyongo physique. Mais église ndongo fandi ao s'il vous plaît bana ngai bwana banyongo et nyongo o zanango et ko permettre jamais au fana kata église lokola mwana nzambe nyongo o zanango et ko permettre yote au fana na église ndongo fandi ao déjà na so biso miyokele mawa église ndeko sana libanda miyokele la mawa ndengo sana kata église yoka mawa o kama pasteur fera loba et c'est qu'on a montoyé une église parce que la Bible dit David azoloba mieux vaut na la jour moko nanda kona nzambe ke mila ailleurs et il a ajouté je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Mais pour nani pasteur azoloba aloba nanga mawa nde nanda kwa nzambe na oyokelo mawa osana nanda kwa nzambe mais na oyokelo mawa mwana nanga na oyokelo mawa osana nda kwa nzambe mwana banyongo yokanga bien nasolobela nyongo ya lipo defate ya mbongo te ya elambo defate mais na olobela oka que ofandi na kata ndo kwa nzambe na oyokelo mawa parce que isa place yoko ofanda te omoni place ofandi ona na libanda osana kata nda kwa nzambe mais tika na ebisa oyo okoeko yanda kwa nzambe te okokaki koya te parce que osana banyongo oui, qu'on permet tout de anda kwanzam. Oko zongo tuni motuno oh est-ce que mutana nyonga ko ki église? Oko fana na katanda wanzambe te. Ba frère boko fanda wate pandaki wana banyo. Mes sœurs boko fanda wana te. Ba yembi boko fanda te. Papa maman frère sœur oza wana oko fanda place ofandite. Soko songi lokola Job o mituni de qui suis-je débiteur? Ongo fana kitu wana te. Avoya ufana kitu wana olingo futa no nyongo. Olingo futa nyongo. Olingo futa nyongo. Ozo comprendre ngate mamno ebiso o comprendre. Wana ba nyongo tel mebele oko fanda wana te. Jean chapitre 14 verset 30.
Jean chapitre 14, verset 30. Je ne parlerai plus guère avec vous. Awa mutazolo beza Yesu Masia Nazareth. Alobi na olobela sote makambo babitumba elongo na bino. Yesu Masia komi na niveau a réaliser que Noé se ba disciple té. A solo na bango makambo retour na kotinda molimo mo centre makambo ebele bele pesanga matoi parce que soko zotang na yebisa ko na classe bato ebele bazwa ba zéro pour ba copia. Azowela ko sala bazokoma na tableau yazowela ko koma. Mais eloko eleki motuya oyo ka explication parce que copie ko zo tapa muninga. Mais explication yango ndoko sa l'intero. Explication nazo pesa yango nde pesa connaissance. Mais soko zo tanga Bible za yo ba verset ça lo kwa mundi mabere tango ozongo na ndako okomota na makambo tango zo tango zo mona mbala moko tango nazo teya. Mais pendant que nazo teya soki yo zo tanga o comprendre que écriture mais o comprendre penser ensemble te. Papa alobeli batu makamba ko zonga ya molimo makamba ko ya molimo mo santo. Papa digare komi na tamoko Yesu Masia comprendre quelque chose alobi na olobela sous guerre te. Na olobela sous guerre te. Parce que amoni muto ya zo lobela akosa la guerre et sa telemi. Tango telemi Yesu Masia si ba disciple na olobela sous guerre te. Pona nini papa? Car le prince du monde vient. Pona moni Mwana ya Satana wa zokamba mokili na moni asoya ayoki na zolo bela makamba ko ye molimo mo centre ye wana komoya yoka Yesu Masia Nazareth atali Satana zoya azobanga te pourquoi po ana nyongo na ye te papa lando sana nyongo na ye te papa ki Christ azana nyongo ya Satana te azolo bela si makambu ya molimo mo centre atala diku amoni prince ya monde oya zo régner responsable ya monde a ténèbres azoya ayoki makambu ya guerre Christ alobi na lobela sous guerre te pona moni mwana na moto ya mukili oyo Satana azoya yoka siko iloko pesa ki Yesu makasi toke pape diga Il n'a rien en moi. azane loko te kati na nga nana nyongo na yete ata ye na kokima te pona na nyongo na yete nana nyongo nete nana nyongo na yete nyongo ne pa na ngeza te il n'a rien à moi ane loko te pa na nga yoka siko akimi te mais yoka loka bisi ba disciple bini. Verset 31. Mais afin que le monde sache que j'aime le Père. Papa diga nazane loko te po mukili eye bayete ngai na J'aime le Père. nalingaka tata yoka po ba mukili baye bayete nga nalingaka tata yango na boyi ba nyongo tata boyi na boyi nazala na yango awa ezali kamba okima te po eloko na ezate nana nyongo nete bien mozana ba nyongo ya Satana ebele na kati ya vina. Parmi ba nyongo wana ozana haine, eza nyongo, ozana jalousie, ozana motema keto, ozana esprit o lingate muninga mata, ozana esprit o moni muninga pambola mesali o motema passe. Tout ce qui n'est pas de Dieu est à Satan. Et ce que se retrouve pas na yo yeba ke kati na yo ozana eloko ya Satana et Satana zana trois soka yepa na yo akota parce que eloko na ye ezali ya on a espio ofana na kati église mais Satana koya o visiter yo Satana koya o visiter yo Pierre azaki na Yesu Masia muto abandeko sepelisa Yesu Masia na ba disciple nyos koleka Pierre azalaki te. Parce que Pierre était tellement courageux. Raison pour laquelle il dit Pierre, sur toi je bâtirai mon église. Atika fongola ya église na maboko ya Pierre. Même comme ça vous ça Pierre Satan a réclamé pour anika yo. Mais ngana sambela ki pona yo. Lorsque tu seras converti, affermis tes frères. Yes boye Pierre a mais Satana y est. Pourquoi? Et loko ya Satana et ça qui pas Pierre. Raison pour laquelle ton Christ a zoloba et sengeli na kufa si mami kolomi Satana sana nini. Satana comprenait que son Christ a kufi a sekui makamuswe ko salam.
akoti par Pierre. Pierre a dit Yesu Masia okufa te. Donc Pierre a ko ignoré qu'il y a Christ et mission ayaki. Alors c'est Satan qui a mis maintenant cette parole à Pierre pour que Pierre ait sa Christ. So Christ a saki nzambe te. Alingaka yoka Pierre. Abi Pierre liboso na lobaki naza le Messie. Oba disciple ba kokaki te. Si quoi lobi lisu na okufa te, c'est que molimo mosantu kaka mtawoye bisaye, kopo oya kodaye na baelango. Na baele kopa odaye po Pierre azolo bana lisungia molimo mo santu parce que kuna lobaki déjà makambo baye ko libakokaki te et ngamona lobaki eza nzoto te eza makila te meza lisungi molimo mo santu. Mais Christ a comprendre Pierre que Satan a sa côté. Basala ke belé mais diable a comprendre que muto yo Christ a sala moi confiance et ça Pierre. Alors lokola Pierre na kotie loko na ngapa na ye. Soka loko na koti pa ya Pierre nde na koya siko pona zo entrer moko facile pona taquer siko Yesu Masia Nazareth. Yaya oana ba nyongwa Satan ebele. Omoni ki ndumbo sanango. Lukuta osanango. Nyonso ne zambilo kwa Satan. Yesu Masia Nazareth alobi na moni prince azoya. Na oloba na suma kambote. Mais eloko na yepa nanga ezate. Asa ne lote, c'est-à-dire osala nga elote. Siko yo nongo zaona yoka na ebisalo. Porte Satan a fongolela yo po acha semence na ye. Et ça la peut-être makambo kutana na. Ndenge toza na responsable de la sécurité papa tina cap. Soki Satana alingi akota entre biso mibale ndenge tozana mwana nanga akosala nini akomemela nga likambo moko ya vina ye ya mabe. Par exemple na pese exemple yokanga bien eza exemple mwana wana yotambula wana ye oyebite kaza muyibi oyebite ke soko pese mbongo asala likambo boya pesa pa ya moto apesa kate. Soki na cheka litoi na yoki kambala moko na vérifier te na sonde te na yoki mbala moko du fait que na haïr ye na komi na haine et pas na ye et ça déjà porte au Satan na koya pona na nyongo na ye ya haine. Na moni bano balati kitoko na lobi na Shadrach na lobi mwana olata kitoko boendeni na bandiko kosela makambo lemsu na compagnie lemsu na église na bandika ofeza zo yiba mbongo o boye na komi jaloux contre ye jalousie wana epesi Satan na accès akota na kata vinanga e kosuka na jalousie soka suka porte a koti e suka na jalousie abandiko semer haine abandiko semer colère moko ya bonzambe te mutu boyeba ki azalaki bien du coup vie na ye a changé. Pourquoi Satan a luka kaka et le connaît moko se retrouver kati na ye pour passer accès kota. Na mbande ko moko ya Kodef alongwa ke église na bango. Tala mutazo modéré a telemi a. Ndetika mako sa modéra ka église eza na balcon. Donc église a pasteur na mwasi na ye. Église na bango. Moi si na atali na se moi sa pasteur amoni modératrice alati robe lokola ya lata ina likolo atindi babenga ye atindi babenga ye mutazo modéré atiki bayembi bayemba amati na bureau ayebisi yo lati lamba opwani mama ngana yeba yite zonga ndako ke longola kasi mam passer za nzambe ma passer za nzambe yo lati yo izwa nzambala ya nzambe ekokana na yo kende longola parce que toko siko yola tela mbawana na yamba ndeko wana solabi yola tela mbawana siko ngape na leki liboso na fandi wana liboso elambe ko kainanga kali me penza responsable wana seke faza directrice à banque ali se zonga moto azali kolo cher azo modéré bazongi se ndako échanger lamba banda mkolo na cher azonga te siko tombaka mingi omona pasteur azamwa faible pour ceux qui moi atuna pe maman et ça te akotuna ka bon c'est na zong saki pasteur akomi lo kwata ndenge sa ndima na publicité. Amen.
Yaya, oana nyongo satana. Eloko nyonso eza contraire na bolingo nzambe nazo rappeler yo eza nyongo ya satana oyo ozali na yango. Comment es-tu devenu débiteur? Okomi moto nyongo ya satana ndenge nini? Papa diga Proverbe chapitre 26 verset 20 partie A. Ndenge nini komi moto nyongo ya satana? Pourquoi satana eko seme eni na kati ya motema na yo po eza la porte ya ko détruire vie na yo? Okomi na nyongo na akomi tango nyonso muta nyongo oza na nyongo ne er no so linga ko mona yo eza la teo yo ko lukana 14 ndeni bongo senga nyongo ki parler muta nyongo ko ya pe na 20 heures po na moya so akiote muta nyongo ko ya pe na 6 heures tango zo lamuka yo pesi l'air soka ye ofuti ete akoya l'air oye alingi. Proverbe chapitre 26 verset 20 partie A. Proverbe chapitre 26 verset 20 partie A. Faute de bois, le feu s'éteint. Faute ya bakoni, moto ezokufa. Faute ya bakoni, moto ezosala nini? Ya ona tuni pape diga ebani ndenge nini mwana nzambe akoma na nyongo ya satana. Ebani ndenge nini yo satana ayako defisa yo. Akotisa yo nyongo po ayako luko era lingi. Et osana eloko toko pekisa ye parce que eloko neza kati na yo. Raison pour laquelle Christ a dit eloko na ye pa nanga ezate. Na moni azoya mais eloko ne pa nanga ezate na za tranquille. Siko yo mwana nzambo za. Pendant que na zoloba oyebe eloko satana ozana ngo e koza pe ki muyibi e koza la impolitesse e koza la déditesse mwana oyoka kate eloko satana kati na yo. Nine sali ke okoma na nyongo ya satana. Nine sali Misuba sawa pe mona a Evraka aza équipier na kati ya département Songolo mais soko zui réponse na ye ya pamba o senti na nzoto ningani posa osambele ko osila yo somoli mo santa sungi yote bazana ba église même awa ba kokipe ko za oyebi c'est sérieux ya protocole par exemple c'est na ko fanda kuna osomona te batu bafandi kuna asana nyongo satana azar satana zoya à tout moment même na kati église akobanga ta kokota parce que na kati église lokola arche de Noé nyama nyonso okota azotala kaka nani yango azana eloko nanga pona seme kati na ye esana mutu muso afandi pene boko biseka ma sœur s'il vous plaît est-ce que ko bouger moi muke osomona teke place ko gibo na bouger ndenge ni mais na kati église comprendre ka mutu andengwana aza mutu azana nyongo ya satana do satana koya osenga ye nyonso e ayaka osenga nyongo te po alongola yo otika la pamba te ye akoya nyongo na ye asenga te opesa ye ayaka ndepo azwa accès kota et puis abakselo ba nyongo na ba nyongo po akozwa possession complète ya vie na yo. Pona nini lo lenge ni sali ke yo yaya okwa ko fongola porte pour satana defisa yo balobi faute bakoni nde moto esani ezokufa. On ne peut pas parler du fait, en fait on ne peut pas parler na kokufa ya moto surtout lobeli ko pela na moto pour moto epela loko les moto balobi faute de bois le feu s'éteint. Faute bakoni moto ezokufa donc ce qui veut dire ezaki moto bakoni ya makala te moto ya pinete moto ya réchaudé mais moto ya bakoni. Or tokoki kolobela kokufa moto bakoni te sans pour autant to lobela ko pela na yango. Or mutu pa pelisa moto actuellement nde toza boy moto bakoni il faut ça na bakoni il faut ça na pétrole et puis il faut ça na allumette pour allumette permettre yo tango tche bakoni au sopi pétrole tango ko buaka moto na tige allumette ale moto et simbi bakoni. Est-ce que vous comprenez ngaza? Siko Bible lobi faute bakoni moto ezokufa. Na lina rappelo yo trois choses na zolobela bakoni pétrole ya misatu allumette. Tant lobela allumette au monde déjà moto ezopela. Bakoni sanini tomba lobi faute de bois le feu s'éteint. Faute bakoni moto ezokufa. Koni eza yonde konanga ofandi awa koni ezali ngai.
Donc biso par la révélation ne tozo se présenter comme étant bakoni, tozo représenter bakoni. Donc koni c'est tout chrétien qui se présente devant la face de Dieu. C'est lui qu'on peut appeler le bois. Donc un bois, c'est un chrétien. Chrétien ça koni. Si ko balobi foti na yo moto ezokufa. Foti ya pétrole te. Foti ya limeti te. Mais foti na yo chrétien ne lelo moto ya vie na yo ebanda ko pela. O ebanda ko pekisa satana ko defisa yo moto wana nyonso ekufa lelo. Or po pelisa moto na bibiloko faut connaître yo za koni. Osana posa pétrole. Pétrole c'est la vie de prière. Pétrole c'est la vie de prière. Et allumette, le feu. Quand on parle de l'allumette, on voit directement le feu. Alors le feu, c'est le Saint-Esprit. Moto, et ça est le molimo santo. Tango za koni, pour que Satan a défi sa yote, il faut une vie de prière intense. Il faut qu'on y ait la makas. Il faut demeurer dans une vie de prière. Et vie de prière au salani, tango za koni, au pétrole. Soka allumette peli, moto tango ezoko makaka pene pene, pétrole et ko embrasser le feu pour atteindre ma koni. Alors pour osana moto, oyo satana akoyi ko simba yote, oyo satana akoyi ko yako defisa yote, et sengelo yebo za koni, o demeurer na pétrole, o eza vie de prière, et si ma moto et ko yako kita likolo na yo, parce que c'est la prière qui attire le Saint-Esprit, azala actif na kati ya vie ya mwana nzambe. Et pona nini yo lelo okomi na nyongo ya satana parce que eza faute na yo bakoni nde yo obomi moto ya vie na yo faute de bois le feu s'éteint okotu na siko faute na nga na zoe bate na saini pona sambelaka o sambelaka mais ça na belema o supportaka et supportaka koni et ça na belema o salaka force ya koni. Parce que koni nyonso et la malamu te. Koni mususu soko change bano bibisaka mingi milinga. Et Bible solo ba bien. Même ba koni wana tango che yango yo sali koni. Yeba kango de temps à autre, il faut luka luka ko sala entretien ya vie chrétienne na yo. Mingi par jour o tamboli, tango songi na ndako bana okanisa afana sambela na tamboli ndenge sala bilan journalier na tamboli ndenge nini. Tant que na yema tete maman mobetenga libakuna fingaki. Est-ce que na senga ibo limbis? Et ça chrétien pour ne pas donner l'accès na Satan de fisao. Tant na tamboli mukola leo na sali bolamu combien de fois? Na zole kana mutu kana telemi na lexaka ba passager na ebisi bandeko. Na bomoni kande na lekisi baon. Et ça déjà bolamu na sali na tongo na mukola leo. Mi tu ke zoleka. Ba chauffeur bazanaka pressé. Mais soka touti ba tu pressé aussi là. Mais batu bazana danger ba telemi na makadam baso c'est la mituke telema baleka mais mituke zoleka na do mutaso ele intérêt na na komi wana na telemi na bisi bande ko na bi omoni kande na telemi boy na sali bolamu na miso nzam pour na permettre ba basani baleka tango bazoleka ba mama papa merci wana et bimi li pamboli pona mutu. Donc chacun doit chercher à entretenir sa vie chrétienne. Et tant que koni oyo sali, il faut bien entretenir, il faut bien entretenir vie chrétienne na yo. Ça la bilan journalier. Na bima ki tongo na zongi na pokwa. Avana sambela, ko wela ko sambela ka ngulu te. Est-ce que na tamboli bien? Est-ce que na sali masumu te lelo? Est-ce que na sali nini na sali lelo? Mituna wana pour que okwa ko yeba ndenge nini o tamboli avant o sambela. Ça la bilan journalier. Oyeba est-ce que Satan a déficinga? To a déficingate. Entretien. Koni soke zopela, ko dondo ate, ngana zana vie chrétienne makasi, mais yeba kango, koni tango ezopela. Au fur et à mesure moto eza makasi, koni koma loko lezo zonga. Tuna ba mama balamba mikate ba oyebisa. Il faut zala wana poko zong saka ba koni. Ezo zonga ndeti mwa sima po ezo sila yokoti saka yango pusaka ngo liboso. C'est l'entretien. Oso ko entretenir moto ya vie na yo pour que moto ekitate au fur et à mesure ba koni nyonso ko se retirer moto ko sa nini yango balobi faute de bois le feu s'éteint siko ko mituna
Mais quand on a vu des prières à ma casse, c'est quoi? Et là, on a Satan à Tchana Katsa vie dans 1 Corinthiens chapitre 13. Et là, quand on a vu na vie, on a accepté na Satan. Toké papé diga. 1 Corinthiens chapitre 13, verset... Jusqu'au 8e verset. Comment qui déjà? C'est comment qui nous y a? Verset 2. Et quand j'aurai les dons des prophéties... Yoka. Soki. Na ozana likabo ko sakola. Yoka nga batu ba sakola ka. Boyoka nga. Batu ba sakola ka na église. Boyoka nga. Batu ba zana likabo otobengi don des prophéties. Boyoka nga mala. Batei. Boyoka nga. Tous les prédicateurs, tous les modérateurs, tout enfant de Dieu, écoutez-moi. Écoutez. Sokozana likabako sakola. Ya Marie, manja kia kote ya sango malamu. Ya ko sakola. Ya ko kita prophétie. Boyoka nga très bien. Intercesseur. Yoka nga très bien. Naba groupe. Boyola nga très très bien. Sokomoni mutu na kata département na bino kita li sakoli. Mais ce cas un témoignage à malamouté pour Keba naï. Keba. Nzambe a salaka na ba formule belé. A lobi sa cheval a ko permettre pe moi sandumba a kitise le message pour nabino. Mais a rotika la tenzambo chaque fois a salaka message na moi sandumba c'est que nzela oya ko lobi les gens li sauter. Dans circonstance, il peut utiliser un petit voyou a kiti message et puis ça message à solo. Mais à côté de la tête, on ne peut pas utiliser la bango. Non. Donc si quelqu'un a qui sa prophétie, boyo kanga tambo kena ba retraite, ba yembi, so bo yembi azana vie à désordre une fois. So il t'a convaincu ton mais deuxième fois. Ça m'a continué le papa yamutu aza salité. Et parmi salité, et là comme tu es dans le blessani, quand tu n'as sakola, il faut trouver ce qu'on appelle la charité, l'amour. Yoka siko, papa diga toke, so qui même okoloba minoko ya sika. Oko sakola, osana don des prophéties. Yoka. Et quand j'aurai les dons des prophéties, la science de tous les mystères. Yoka nazana boyebi ya mabomba minyonso. Sona te ana telemi ana cher. Pasteur azote ya révélation. Batu bazo yoka lobite à cet homme. C'est quelqu'un qui a révélé des choses cachées. J'aime notre pasteur. Ateaka ba révélation. Pasteur nabiso non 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 non. Soka simbi parole non notre père. Vraiment ça la grâce. Tous en a passé dans la parole. Oui, c'est bien. Yo pose un don des prophéties, c'est bien. Mais yo ke loko ekangabiso. Toke papa. Et toute la connaissance. Penazana boyebi nyonso. Donc ça dit sur ba fongoli Bible car et ça lokola totanga Jean chapitre 2 verset 16. Yo ko fongola noter. Obanika dia ta aimer le monde, il a donné son fils unique. Tanga on a encore. Ouais, ya on a lobby déjà. Osana connaissance. Osa awa ya osana connaissance même dans le domaine de musala. Yo osa mettre na ba peintre nyonso peut-être na domaine wana sozo yemba awa yo danger tondima yo parce que yo peut na grâce à ko yemba osa na grâce à mabondeli grâce à prophétie osa na grâce à révélation voix audible oyuka na matoi tant osa na prière mais yo to pe sabiso ba directive. Oui c'est bien maman salaka oyo batu ba sepelaka na yo na chorale na bino orchestre yemba ka bien na balabala na bino ba yebi yo mama oyo nenga za wana ye mutatekela kabiso papa Roger batu ba yebi na musala ke balobi te capitaine Roger asa ya moko malam batu ba moni malamu boy yeso ka telemi na nzela akanga batu te Yeboyi, oui. Et ça bien, quand on a connaissance dans ma communion. Dans un trésor, ah, so salisson, to sepelaka, c'est bien. Oye, on se présenter les beaux sabbats. Mais on a posé na ngona noté. On a posé d'abord na source. Source a mai so reza mabe. Ate bimisi mai na forme ya malamu, mais ko sala mai ya malamu te. Et ko sala mai ya malamu te. Et pas un zam, c'est la source qui compte. Yo kanga église FC na repelaka yo juno tika wote yo makambo na te yakayo lukanga loba papa to bandaki na makambo bolingo na makambo ya lola. Oui, il y a siècle présent pour loba mais to moni lola loba mal souté bolingo l'église était mal souté tunanga osana po konzi wana osana autorité wana osana pouvoir wana ko tunanga avec beaucoup de respect osa oyo salio yebi au prière makaso bandi prière pendant minuit au bimatin à 5 heures chaque jour peut-être au salango au 4 pongi na minuit au bandi prière 5 heures. Je vous encourage parce que aux autres pétrole pour monter kita
mais na nyonso wana eloka motuya nazokende ata ozana connaissance ya makambu nyonso toke pape diga. Quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, papa atozwi ngolu onzamba pesa parce que foi c'est ya don ya molimo mo santo atozana don ya foi ya ko transporter ba montagne ndenge tolobaki na lobi tozana ML de Paris mais il faut to longwa parce que awezanda kwa muteza na kata business toko so atanyo su awate photo longwa et nazui kondima nanga na talisi nzam et nzamba salete na longoli montagne et longona bino to longoli montagne ya ko fute la montagne ya ko sana salle de fête ça bata papa ema to longoli montagne wana to komi pa na biso soki même ozana kondima wana ya ko longola célibat okoma marié oui ya ko longola chômage okoma travailleur oui okoma engagé ya ko longola maladie ngomba maladie longwe à cause de la foi oui c'est bien yo kanza ko suki wana ngai ngasona lobi kambo salama merci mais kati toke papa. Si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. C'est là. Au moins, il y a mes enfants. Ceux qui bolingo yate. Hein? Yoka, okobi sambong, osombeli biso mapangu ekangi quartier 5 mobimba. Soko saliango na bolingo to saliango kaka. Pona batuba mona yo. Mbongo aneke pamba. Mbongo aneke pamba. Tozoluka HPD, hein? Mais il faut le faire avec un cœur plein d'amour. Mais quand tu le fais pour un simple plaisir, pour que tu sois mon ayo, il y a un moment où tu bien dans cette église, on appel des fonds dans cette église. On paie ça $1000, on paie ça $500. Oh, tu as le monde en parce qu'il y a cela, il y a des gens là où dans cette église, et ça n'attire na yé. Pour appeler sambong ebele na ba église au monde faut pas benga bango au monde azoleka lokola muta kimia maza muta kimia te azo fente na nzoto boya za sérieux mais na motema c'est un orgueilleux na on paie ça $1000 pour fandika kimia onaka kimia te pour so lobi montant ta ko yate so lobi montant te a paie ça $1000 te so lobi montant à copier ça $50 mais pendant que ça na 1000 a dit que musala to sala et c'est un biso $5000 mais yé à quoi on paie ça 50 mais so paie titre ndo mona pour tout le monde boyebi makeno muta 1000 aleki kimia na mutema bo santi na za muta 1000 telemia na on paie ça 800 mona mama ga leki wana on a check le comité koto aleki na kimia nyonso aleki tala bilo mato yone telo ko ba serso aleki mbao atelemi mais solo bikaka tolingi to sala musala to silisa o nzamba pesio soko ya opesa mutu soko ya opesa ka fertilité bien moko za makambo wana opesa ka librement mais soko so pesa na bolingote nyonso so pesa wana isapamba yango batu ebele ba pesa bambongo na ba église ba mona na bomba retour te parce que ba pesa po batu ba mona bango nzamba lobi tango sambela même alobi kota na kata ndako sambela na secret nzamba zo mona na secret ko sa nini akofuta yo donc tango zo pesa dans pesa en secret et le Dieu là qui te voit dans le secret te le rendra. Quand c'est l'église où te va benga yo le cas parce que nous voulons que tout le monde a se sentir à l'aise dans cette église. Kwa zangi lelo le misulo ba ko zo ko leka ndeko zwi lelo ndeko pose to ana posa na yo parce que soko leki opamboli ko sa malamu mingi mais donner avec amour en fait que nzamba mona nion sozo sala soko zangi bolingo Bible lobi sans la charité osana opamba yoka sikolo ko abaki si toke pediga. Verset 3. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, soki na kaboli biloko na nyonso pona bile ya babola na kesunga ba orphelin yoka biloko nyonso toke papa. Quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, Maman Rebecca tozwi nzoto na yo batumba nzoto na yo olobi te nga po église na biso fo boboma nga c'est lo ka suite nango osa mabete yoka siko. Si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. Et keka pamba omibomi pour rien
Parce que tu ne l'as pas fait pour l'amour. Au saliango pour na ba sentiment ba tuba mona yo. Ata bande ko bobina kanzamba pambola bino. Tant bobina kawana comprendre kati na yo na obina pona Yesu Masia Nazareth. Soko mona ngane ngomo lange talio. Et quand tu le fais avec amour, pour l'amour de Dieu, na bomo inanga, na obine la nzam, na ko sale la nzam, na ko pambola misala na ye, na ko sala nyonso. Et si c'est là ils ont sala makana na bolingo. C'est alors nzamba o sepela. Papa, va que méditer dans pour te gagner temps. Merci Papa Dika. Balobi amour et soupçonnant ma beso qui moque te. Yena mona kaye on dirait nini yoza mona nzam. La charité et soupçonnant ma be te. Balobi la charité, l'amour couvre tout. Amour et couvre nyons. Et couvre ka. Armée à ma bena monde, toi n'as militaire, armée à ma bena monde, et ça armée à chrétien. Armée à chrétien, ba bomanaka bangona bango. Colonel chrétien à la mugina tongo, ayena kata armée chrétien, aboyi major kingandi. Donc bozo bomana bino na bino ba chrétien, bongo siko somo pakano aye. Nani au défendre muninga? Chrétien azoze la muninga kueya. Ayo bana bango bomoni intercesseur na bino omoni chanteur na bino omoni musicien na bino bokumi saka yemba ka kitoko omoni ndenge bakangie kuna sali boye ya mwana chrétien azoluka ayebisa batu chrétien azokena kokufa mais chrétien musu ya zui téléphone azokanga photo ndepo a publier tala ndenge bakangie ayibi ole alakisa bolingo so attend le Seigneur azamwana noko yokisa kombo no sonité kolotika dossier le kaboye tangana Luc chapitre 10 verset 25 à 37. Moutamaye la bisi Yesu Masia na sani pona kota bokonzi likolo Yesu Masia memie na parabole. Alors bi mutauti Jéricho au Kene Jérusalem a komi na nzela ba beti en demi-mort sacrificateur leki levite leki basali na nzambe me wapi bolingo ba lekana mais quelqu'un oiseau qui a une mission privée, oiseau qui a un voyage un samaritain lorsqu'il est arrivé sur le lieu a tali mutu a kiti na mpunda mais basala nzambe ba devia. Combien de basala nzambe lelo ba binemika na ba fidèle? Combien de basala nzambe ayebi sa chrétien yo na linga ko lisute yo na linga ko sute yo na mono su na église te ndaku na okati mutasali mabete po a okene na tout droit lokola yozo ke na ba désordre après zo lo ba na ndengwana a komi ne sika wana tanga Luc chapitre 10 verset 25 à 37 Bible lobi a kiti a joué loko liboso a joué mafuta a joué vin o azaki nango a sokoli mutu wana ba pota o ba beta ki le vin rend la vie joyeuse. Un vrai chrétien aluka amemela muninga esengo aluka amemela ba problème te ya je reviens tozaki na wifi azolo bakuti yo nongo za makazi na intercession de benga na mutu ndengwana loba na wango na CFCT papa loba bloko eza église ote ko yaka ko yebisa masuma sola boye te e ko sale soni sopa ye penza bongo so yo bandika yake loba na bongo e bani ndenge nini aye ko luka akoti so nyongo ya satana po satana tango ene ko kota na mutema na yo olingi lisusu olingi su christian te mbala moko ene koti na mutema nde ene koti akoma siko ko bakisa ndamu ndamu que le côté ya raté na vie na comme ça et comment il y a parce que ça soit porte d'entrée somme ta pétrole sola muninga mabe ngana ebiso mwana na nga église il faut éthique la église à bolingo somme ta na bolingo te nde baloba a changer mon kili ne biso changer église na yo parce que nous ne voulons pas faire la quantité mais nous voulons faire la qualité que nous sommes une église où ils ont bateau yo bazana bolingo bana na ngana kambana théâtre. C'est vrai que là où il y a des gens, les problèmes ne manquent jamais. Dans le bac, on lobby dans Ngomba. Ban nangana kambana théâtre baya Isabelle baza aba marosi baza. Talande ba vivaka. Na ba matina nyonso bomo na kawana. Ba misu ba yako ya. Ba to abanda groupe na banana bango lokwa ba mama Isabelle ba mama Rosie na banana bango groupe les bons samaritains. Ba to misu bomoni ba matina ba mama Nies nyonso wana. Bango nyonso wana ba yasima. Mais bazalaka omona oya zolia. Mais wana muswa ina sima ba mama mikolo wana omoni ako ya abotoli muninge loko akei et par là ça témoigne pas que
abotoli po ezangelo ko somba mais bazana posa bazo vivre vie moko ya ambiance ya amour ya bomoko. C'est ça. Et ngata nazomona lokola tata ozosa lokozo beta karame na mutemo zo comprendre que bana baza ini bana baza na bolingo bazo vivre na bomoko ezo sala muteme elengi ole komona oya fani na kwena ye pona nini po wana lobaki mabe pona muninga. Bien aimé dans le Seigneur, nous voulons dans cette église bato bana bolingo. Sans l'amour l'église n'existe pas, car le royaume des cieux est caractérisé par l'amour, mais le royaume du diable est caractérisé par la haine, par la jalousie, par la honte, par ma biloko bele bele oyoyoki totangi a. A sokolie bapota na vin à rendre vie joyeuse, à jouer huile, l'onction à tcheli colonna. C'est-à-dire, ndenga na otambola, yo petele masalanini, otambola na peso madonna communiquer onction à otambola, parce que l'huile et ça c'est moi le molimo au sens, c'est le Saint-Esprit qui donne l'onction. Donc on communiquer onction aux amutu lokola nga okotika na nesika oyo te a jouer à matie na mpunda na ye, a memieti na hôpital. ABC hôtellerie on a bisi zwa soin ya mutu oyo mbongo na pesi yo so na zongi oyo kozanga na kobakisa tala bolingo ye masa tunile parmi bato misatu wapi mutu azana bolingo alobi oyo exercer ki miséricordieux alobi yo pe kende sala bongo po atuna kena sala nini pona kota bokonzi na likolo. Bien aimé, bato haine, jalousie, bato bana nyongwa Satan. Si Christ revient aujourd'hui, ya atosolo bangana sala ekobote, ngana yibakate, ngana lobakaboete, mais oyibika kende na zawana na tonga moninga, ko tonga eza nyongwa Satan ozanango. Bato la lola bato ba kota tena nyongwa Satan. Bato Satan ba otika na enfer, po ba ko futa nyongwa ya mukolo na bango. Mais on nzamba okuta bango na cœur pur, de bango na ba okota bokonzi na likolo. L'amour est patient. L'amour ne soupçonne point le mal. Amour est le cas intérêt ya mutuye mon côté. Nzama pambola papa jamakes. Parce que loko na zobo ya ngona. Leader oliga yo la telamba so baninga balati rouge yo la ta vert. Po batno be bakengam na o diriger e amakamunza mamonanga. E apusa batamukili bamonanga. Oko s'appelle responsable de papa Jean-Marc. Ola tu no kana ba musicien ndenge moko. Pona ni yo likola ta couleur mususu. Et comment na verser ni? Oyo lo bananga ya ti boybote. Ngai makamusu etali ngai te nga problème ngezali kita. Kita na senzamba sala nini? Amata. Nzamba mona yo za leader, moza na posa te batu ba mona yo za leader. Vendredi tu allais na tournage. Ba cap ba ebi. Nous avons un tournage vendredi. Tu as tourné tant que tu as tourné dans le théâtre Bazolia. Baolia. Ngata na komi wana. Bazolia tu zina papa sundiata. Bazolia ta na komi wana. Na soli mabo na pompe. Ponga na melama ya pompe. Na évangéliste. So na keko ta mabulu na osuka. Yo pasa la no mabete. Omelano ya pharmacie po wana ya pompe sa ko libumu. Mais papa na bine salarié libumu passer banda bota ota commencer ko libumu passer. Na peki si oteza mabete médecin ebisa. Hein? Ezana bato sala ba libumu pass ba monsieur sala na makanisi, ba monsieur pe alingaka tambulo na mwa mulangi. Monsieur bakata na mile ba solobi ngana milama ya pompe tende ebimisi d'argent. Na lobite ko tika. Soki ko libumu tika la ndengwana. Et ça n'a pas de recommandé bomba mais la paix maïwana et ça peut na mutu so melango esale libumo passe na lobika bo mais yo o melango po ba monondre ole ka baninga tema e ka pamba ya shakita onano renier te ba maïwana tango ezaki passe bato kala ba yebeza so ndeko na na utipoto bo tambula yo mto mamulanga mai na kala ezaki bon po ezaki moi passe pour le koma na ngwebele to ça na camarade na biso moko autaki pays moka ya Afrique do abundana ke ne poto simbate a Yeshua zonga siko zaki ne bandeli na mai na mai siko talaka muta Yeshua ne kota kende ke simbate do ane ne lote mais ne bandeli abandika ba mai wana siko na suka eko changer ne akomela ne ya pompe mais na miso abatu moyeme na su ya pompe ezate siko biso le kwa to ape ba yaya to yeba yendenge ni po o comprendre mai ya pharmacie na mulangona ezaka clair mais ye ozomona moi flou okope o ezaka ko sekula o ya sekulika ko sekula
eza pena mai ya pharmacie te mais wana ezotambola nango wana basera ba eau vive. Donc aluki mulangi mwa kala melile tango yaki akomozwa kana kata chambre sekuli mais azotambola nango. Alléluia. Na sokoli maboko na ye wana tokomolia moko mosala nzambe azanga bi ah père fais zaka yo hein na bo moto quand même tozo kamba église eza na bato ebele pona mutu so ko tombole mape nalia na bino bactéria théâtre nalia na bino te tolie bana bakomo kanga ba photo na Facebook mo ah père fais zaka yo. Bien aimé, on ne fait rien pour rien s'il y a pas l'amour. Tout ce qu'on peut faire au réaliser na vie na yo omoni muto yo mona mutu pamba yaya ozomone pamba ndongo zomona ye lobi na ye oyebi yango te lobi na ye oyebi te yaya batu babongi lelo lemsu mikolo leka bazaki akobonga te kolinga te okota na banyongo ya satana pour rien okozala débiteri ya pamba yaya mutu zonyoko lemsu yemta kosalisa bana na yo lobi mutu zomona pamba lelo oyebi ye ndenge ozomona ye mais lobi na ye esimbami na maboko ya nzambe esitu kazo se retrouver na kati église yango yo ndeko ozomona bazoko koselo makambo bazoko emilie yaya batela kimia yaya batela kimia lokuta te ye mbangu yaya vérité tango eyaka nde eyaka oyeba na makambo na sugi sipona yebisa yo mwananga sans l'amour atozwa kolala na église tu perds tout ton temps pour rien. Sans l'amour même ozomona nozo travailler dur na église mais liboso na nzambe bazomona ozo sala ba sentiment salela nzambe yaka na ndako nzambe sans problème mutu yaka na ndako nzambe na bolingo nyonso moninga yini yo sepelano na ye posoka yo yini ye okomi na nyongo ya satana. Alors mwana nzamba koza na nyongo ya satana soki moke te. Alors mwana nzamba za mutu azo vivre sans problème na quartier na ndako afandi na lopango bisika nyonso banda deja ko sala banalise pendant que nazo chité otala yo moko yaya et pas okenda koteka et pas okenda esika songolo est-ce que ça na bolingo baninga soko sana bolingo te tina koya église ezate parce que monimi mwana nzambe bakoyeba ye soki azana bolingo bisika nyonso azali soki église ekote ya yo makanguso ete yo bolingo te ça ne sera plus l'église parce que Christ na kati église azana posa te na batu bazana ba nyongwa satana eza jalousie nyongwa satana eza haine nyongwa satana eza nyonso yo zo mona oyo zo sala oyo zo tombola kombo na nzambe te ezo lakisa ke ozana nyongwa satana et satana peut venir te chercher à tout moment parce que ozana loko na ye kati na yo. Yesu masi alobi na moni satana mais nazo banga te eloko ne kati na nga ezate yango na koloba lisu makambo wana te po eloko na ye pa na nga ezate mais mama papa ozana eloko satana kati no oeza haine oeza jalousie oeza makambo belebele olinga bana bandeko na yo te bato bokolaka na ndako olinga bango te parce que yo te mto bota bango yaya olinga bana wana te basala yo nini soki mama na bango mtasala ka o mabe ozofuta ngwe pa ya bana wana pona nini soki papa na bango mtasala ki o mabe ozofuta mabe wana na bana pona nini pourquoi motema mabe ozo sambela yaya soko za mwana nzambe ozana banyongwa satana esika non église ezate tika na ebisoso tambola na église bandimaki offrande na yo mais balingai ko redresser o teke otambola na kobanga nzambe otambola na bolingo bazaika na posa offrande ici dans cette église bien aimé tika na ebisa yo nous avons toujours besoin d'argent parce que même isale ça mon église ezo senga mbongo mais eloko leki motuya et ana mbongo te ezana préparer yo pour soki Yesu masi azongi lelo akuta yo na bolingo e bolingo wana esala seke okota lola soki otamboli na bolingo te bien aimé yebango ozana eloko satana kati na yo batu balobani pono Yesu masi azanzamba solo amiyebi ye moko oyaza même comme ça tuna baye ko batu balobani ni pona ngai est-ce que yo poko tuna motuna bato baza tout autour balobani pona oza chrétien mwana nzambe mais batu balobaka nini na quartier pona yo batu balobaka nini na musala papa Job pasteur Job tant okenda musala batu balobaka nini na ebisa bino mokomsusu mokonzi moko ya mboka oyo ayambanga na ndaku na yaza penzo autorité ayambanga na ndaku na ye o asalaka yamba bapaya na ye alobi na ngalobi na musala na biso tozana pasteur azana kombwa munene alobi mena ndimaka te parce que aloba lokuta na musala pona makambo mbongo pasteur akosaka pazwa mbongo mais alobi pasteur ngana talo na TV nzamba convaincanga motema
Na fandane pendant longtemps, aza mutu mbongo na bandako. Mais aucun jour, ayokanga na ebisi papa koti langata $1 na senga été. Cela ne dit pas que nazana posa mbongo te. Mais eza pona otalisa mutu que tant ozana posa nanga na yaka vers yote pona zo ko luka mbongo. Mais na yaka pona yebisa o yaya tambulo na obanga nzambe. Le reste molimo santo continuer. Na suki si pona yebisa o église. Sokozana bolingote, c'est pas important oya kwa nzambe. Dans l'église, nous sommes appelés à koyebisa yo zana bolingo. Na quartier, na ndako esika nyoso zalaka. Longola banyongo nyonso ya satana. Longola banyongo nyonso za débiteur na ye. Longwa zonga moto azana banyongo ya nzambe, c'est-à-dire nazana devoir nyongo ya nzambe fona sala ka batu bolam. Moto wana sala mabe yo bengisi yo pambolié. Na bo moto boye na ko salelete oya salanga. Soki pona yembe na kota na mabele, mais na talete na tali nzambe oya boya ki na kota na mabele, pona nzambe wana yango na pamboli ndeko wana. Ya kanisa ka bolamu na nzambe kotala mabe abatu te. Mabe abatu zo koto banyongo ya satana, mais bolamu na nzambe nde wana e osala seke yo okwa ko hériter royaume de cieux. Bosana bolamu, talakata bolamu moko. Bosana mabe s'il vous plaît, talakata bolamu moko. Oyo nzamba sala la yo okwa ko zongisa ngwata na nzela mutu songolo. Kabwana na batu na binemi, kabwana na batu na otonga, kabwana na batu a haine, batu a jalousie, koma na bolingo mituna motuna mukomusu na kasa lopangu na fandi, bande ko bomona nga ndenge nini. Na salaka ndenge nini, bobanga teto sola penza bien, teto mona kayondo finga mwa mingi, na changer na ko finga po, na sana eloko satana eza kati na ngeza ko finga. Na sugisi awa bolingo na kati église, nde yango na te yo. Na te yo to ina muninga, à côté ofinga muninga na te à côté ofinga mutu na quartier na te à côté loba mutu mabe. Dans cette église na fondation na likambo etali bolingo Yesu Masia yebisi muto yo na yebisi ko na Luc chapitre 10 verset 25 à 37 a yebisi pokota royaume des cieux et sengeli o sala likambo mutu wana asali. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Atazange loko yeba ki azopema lokola yo zopema. Ataza locataire na yo, yo za propriétaire, yeba ke locataire wana azopema pema ndenge yo zopema. Ata yo za patron, yeba ke moto azosala pano azopema pema ndenge yo zopema. Ko sala mabete po yo so zwi kita. Lagisa bolingo. E nzambe wana mukola ozonga akofuta okola nsama na misala oyo zo sala. Yeba kango za na période akolona. Oyo zolona tango kolo musala zoya akofuta okola nsama na misala onyoso yo sali nini osali. Yesu Masia Nazareth pambola bino. Yesu Masia Nazareth sala muto comprendre bolam. Soko zaki na nyongwa satana lelo futa yango ozongisela ye bongo yo tambola na nzambe tata. Soko hotele mayaya s'il vous plaît. Soko hotele ma s'il vous plaît pardon. Tala siko vina. Yaya bomemi biso na loyembo bokabwani ekota kina. Bokabwani ekoti tina kati ya lingomba pasteur na collaborateur pasteur na mondimi bayoka na rate. Batu bazoyemba lisanga moko bana ba problème. Batu église moko ayoka muninga musa azotonga muninga yaya esa salite za somo. Esa somo na mona mondimi moko aye place na sala ka musala mondimi moko aye bisika songolo na ndako pana biso akomo betelanga ka mabe ya batu na kotune mukonyo ko aye bisanga bolamu na bango. Est-ce que ça quand na mabe na bolamu moko te Bible biso moni muninga na mabe penga ye bobongisa. Oh sala biso grâce na CFC. Tous à l'église à qualité, à quantité, mais tous à l'église à qualité. Attends, tous belé, mais tous à la qualité, mais tous à la quantité. Parce que Jésus de Nazareth reviendra. Bien aimé, pendant que l'oyembo est oyemba, ozoyemba ngozotala, est-ce que ça n'a nyongwa satanate? De qui es-tu débiteur? Alléluia. Kolo Yesu, Kobuta likolo, abondela kina nzambe, potosala boko, etikali biso bato, katina mokili oyo, tobebisi moko nali. Yahweh Zambe, Yahweh Zambe, Zidangu yarayo, Tolingana, Betoli, Tosangana, Betosala Moboko, Tosangana, Alléluia, Beto
tozala Ototo balingomba ya masia. Ototo balingomba ya masia. Yahweh Zambe. Yahweh Zambe, Yahweh Zambe, tinda nguyara yo. Tolingana, betolibisana, tosangana, betozala mboko, totongani komba ya masia. Bokabwani ekotakie katina lingomba, potozanga kibolingo pekomi itisa. Eyawe tondisa biso kamolimo mosantu komototongani komba ya masia. Yahweh Zambe, Yahweh Zambe, tidanguya biso tolingana, tolibisa, betozala mboko, ototongani komba ya masia. Bien-aimé, Néhémie azalaki na mboka bapaya. Mais ayoki libota na ye donc ndako na nzambe ba mira ekwei. Ba porte ekwei. Asenga nzela po akekotonga. Okotonga église na bolingo. Okotonga église na bolingo. Bolingo na yo wane kotonga église, c'est-à-dire oza na bolingo affaire muninga. Yango no zotonga église, ozotonga bolingo na kati église. Ozoyebisa nzambe. Eloko nyonso ya monguna nyongo nyonso na zanango yo moko yebi tangango oyo yo yebi kumisa satana na vina oza makasi na okate na batulinga loba eloko wane longo loba na tata longola ngai nyongo satana na lingi leona kabwana na ye kaka yone na zala na yo elongo na kombo na Yesu Masia Nazareth sambela ya na sebeli kosale la robo mi sengo na bimbe si obimbana kolo Yesu kamata na mata mote mandanga asunga na sunga na libanda nzamba sunga yo Yesu Masia sunga o te la kangana ma bena Kolo Yesu kabata mata mote mandanga no sopona esali ya yo Yesu ba tena kangana ma bena yo ya fongola boko mibale. Sokoza kofanda pardon s'il vous plaît sokoko hotel ma pardon. Pardon s'il vous plaît. Fongola kamabo. Seigneur, na bonde lio mabolongo na se na kiti lokola instrument pambo sala liboso peuple no yo kufela. Tina église nini soki bolongo esate. Tina nini tata batu bakoya ofanda boye ba yo ka sango malamu na yo. Et bon kolokati na bango bolingo ezate poete liloba na eza yo yoza amour. La Bible me dit tu es amour, Dieu est amour. Raison pour laquelle dans le livre de Jean chapitre 3 verset 16, la Bible dit Dieu a tant aimé le monde tellement que tu nous as aimés. C'est alors que tu nous as donné Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tata nazo déclaré liboso na yo bolingo. Et fanda mitema bana na ngai. 1 Corinthiens chapitre 13 l'amour supporte tout. L'amour supporte tout. Tout. Atawe sali pasi na motema. Osengi bolingo mata. Pardon Seigneur. Na supplier yo lokola moumbu na yo. Tika bolingo demere na kati église. Ndeko ya soka. O Satan aluka kotise na nyongo. Pona sango ba yebisa ekotele na matoi. Et
betisa libako akoma na eni ya moninga limbisa tata limbisa so Yesu Masiya ne kulusa bi Père pardonne-leur ngana lobi tata limbisa pardon s'il te plaît mon Dieu je t'en supplie mon Seigneur limbisa. Nous voulons faire pour toi une église meilleure, une église digne de son nom Père, parce que dans l'église on peut trouver que la solution. Dans l'église, on peut trouver que l'amour, Seigneur, parce que c'est toi qui es amour qui règne au sein de l'église. Dans une église où il n'y a pas l'amour, Seigneur, toi tu n'es plus. Tu n'en seras plus, Seigneur, notre grand Dieu même. Aide-nous, Seigneur, nous avons besoin de toi. Tina nangani liboso église soki bolingo ezate na mabota. Soki bolingo ezate na ba quartier na bisika misala. Olobi charité, amour, ezoluka kaka propre intérêt, mais intérêt de tous. Songe église FC. Tata. Ata oza kati ya motema nanga ya bolingo communiquer ngo na bana nanga tata. Ba mi mona ba oba zate, ba mi mona ba titre te, ba mona ba honneur ba nango te tata, mais ba mi mona batu kaka na sena ngolu na yo nde ba ko sala oba za. Osana makokia ko zwa pema po muta ko kana libanga ya pamba. Osana makokia ko zwa pema po muta ko akokana nzete ba bwaki na nzela, mituke ko tikala bandaku nyonso bozwi ba titre e ko tikala. Esonga na mituna biso tata, un jour to okufa. Tu as exercé amour pour que Satan a trouvé par naïté dans ta vie nabiso. Donne à ton peuple un cœur de supporter les autres, mon Dieu. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. De lo sambo na tomboli yenga lelo epai na yo. Na tomboli lo sambo a bolingo. Lorsqu'il y a l'amour, il y a le pardon. Lorsqu'il y a l'amour, il y a le partage. Lorsqu'il y a l'amour, il y a l'humilité. Merci Seigneur. Tondisa bolingo na mitema bana nanga. Tondisa bolingo. Au nom de Jésus de Nazareth. Ndena sambeli boye. Bisogna stolobi. Merci Seigneur Jésus de Nazareth. Amen. Zama pambola Bible. Sunalingi kosala Mwana mayela lobaka lokola papa na ye. Mwana mayela salaka oyo nzamba lobi. Mwana mayela lobaka lokola papa na ye. Mwana mayela salaka oyo nzamba lobi. HPD achapa sale bouté. Na kimia na tranquille osé. Na kimia na tranquille osé. Kinzama salele ngaya kokama. Mongo ya shpedi na pesa kinzama